Yo kufe la kinga Yo sopa kimakila Alléluia. Amen. Esengeli Sekongo. Esengeli tozali na esengo po tolala na ndako ya Nzambe epai ya tata na biso epai oyo te lobiko eyelaka biso bongo libela na libela ya solo mateya na biso ya lelo ezali bongo na mokanda ya Genèse chapitre 39 verset 7 à 20. Genèse chapitre 39 verset 7 à 20. Thème ya mateya na biso ya lelo ezali le Dieu des innocents. Genèse chapitre 39 verset 7 à 20 na kotanga na kombo Seigneur Jésus-Christ. Après cela, la femme de son maître porta les yeux sur Joseph et dit: couche avec moi. Il refusait et lui dit: mon maître ne prend connaissance de rien avec moi dans la maison. Il m'a confié tous ses biens. Personne n'est plus grand que moi dans cette maison. Et il ne m'a rien interdit, sauf toi parce que tu es sa femme. Comment pourrais-je commettre un aussi grand mal et pécher contre Dieu? Elle parla tous les jours à Joseph, mais il ne l'écouta pas et refusait de coucher avec elle, d'être avec elle. Un jour, il était entré dans la maison pour accomplir son travail, et il n'y avait là aucun des gens de la maison. Il attrapa par son habit en disant: couche avec moi. Il lui laissa son habit dans la main et sortit. Lorsqu'elle vit qu'il lui avait laissé son habit dans la main et qu'il s'était enfui dehors, elle appela les gens de sa maison et leur dit: regardez, il nous a amené un hébreu pour abuser de nous. Cet homme s'est approché de moi pour coucher avec moi, mais j'ai poussé de grands cris. Quand il a entendu que je me mettais à crier, il a laissé son habit à côté de moi et sorti. Elle posa l'habit de Joseph à côté d'elle, jusqu'à ce que son maître rentre à la maison. Et il lui tint alors ce discours: l'esclave hébreu que tu nous as amené s'est approché de moi pour abuser de moi. Comme je me suis mise à crier, il a laissé son habit à côté de moi et s'est enfui dehors. En attendant les affirmations de sa femme qui lui disait: voilà ce que m'a fait ton esclave. Le maître de Joseph fut enflammé de colère. Il s'empara de Joseph et le mit en prison à l'endroit où le prisonnier du roi était enfermé. Il resta donc là en prison. Mais bien-aimés, alléluia. Ya solo toti gotanga tolani matangi na biso mais tokomeka kozonga mwa moke nsima soki totali bongo totangi bongo na mokanda ya Genèse 39 1 à 7 tokomona ndenge nini Potifar apresentaka Joseph epai ya Farao ntango basombaka ye ntango bayaka na ye ntango Potifar apresentaka ye ya Farao ntango amonaka ye azwaka ye apesaka ye kibokonzi nyonso na kati ya ndako wana bebene na haleluya. Konyeta enyetaki Joseph makolone na kati ya ndako ya Farao nyonso tu ezalaki beni na kati ya royaume wana nyonso ezalaki beni po ete oyo azalaki kati ya kosala kati ya Joseph ezalaki nani? Nzambe. Yango wana ete lelo oyo pourquoi nkolo apesi biso mateya oyo tomoni yango thème ya mateya na biso titre ya mateya na biso balobi nini? Le Dieu des innocents. Joseph azalaki innocent na oyo nyonso tu bakoselaki na nani? Na mwasi ya nani? Ya Farao. Azalaki innocent, ayebaki eloko te. Ndenge moko lelo oyo biso tozali na kati ya mokili lokola tozali na Nzambe ya solo, lokola tozali kosambela Nzambe ya solo, bakoki kokosela biso makambo ndenge balingi, bakoki koloba mabe na yo ndenge balingi, kasi bakuta yo na mabe yango te. Bebe na Dieu.
yo ndenge balingi kasi bakuta yo na mabe yango te. Bakoki koyimili yo ndenge balingi, bakoki kokosola makambo ndenge balingi, bakoki kopesa kokosola ba qualité ya mabe nyonso eza na kati ya mokili oyo. Mais soki bakuti yo na yango te, ekozala esengo mingi. Po ete nzambe oyo aza kotambusa yo akolinga kotika yo teke lelo ozwi ata lelo ozwi humiliation, lelo ozwi makambo ya mabe ndenge na ndenge, mais nzambe akoyeba kobatela yo ndenge abatelaki Joseph. Nzambe akoyeba kobatela yo ndenge abatelaki Joseph. Joseph soki totali bien mama wana azaki mwasi kitoko, soki totali bien mama wana azaki na bomengo nyonso to po ete roi Pharaon azaki mobali na ye, azalaki na nyonso, azali batentation nyonso epai ya Joseph ndenge nyonso akokaki kosala, kasi Joseph asengaki te. Pourquoi asengaki te? Aza kobanga moto ya mokili te kasi abandi kobanga nani? Nzambe. Ndenge moko mpe lelo oyo biso tokoki kosede te, ata bafingi yo ndenge nini, ata bakosoli yo makambo ndenge nini, ata balobi ndenge nini, oyo nyonso bakoki koloba mabe, balatisi mabe nyonso ya mokili epai na yo, yo tala kaka nani? Nzambe. Ndenge Joseph atalaki nani? Nzambe. Kozongisa mabe na mabe te. Joseph azongisaki mabe te. Ntango azongisaki mabe te, batiaki ye na prison. Kotia batiaki ye na prison, balakisaki epai ya Echanson. Echanson azalaki responsable na kati ya prison sika azalaki. Ntango bayebaki kotia ye na prison, Echanson atalaki ye, mais ayebaki nini ezalaki na maboko ya Joseph te. Ayebaki nini ezalaki kati ya Joseph te. Ndenge moko lelo oyo bato bazali kofinga yo, bato bazali koloba mabe na yo, bato bazali kokonsela yo makambo, bato bazali kokonsela biso makambo, bayebi nini ezali kati na biso, yango bazali kotongisa biso. Oyo mpe bayebi nini ezali kati na biso te, ezali mawa mingi mpona bango, kasi biso esengeli na biso totala nani? Nzambe oyo atia biso makambo wana kati na biso. Amen. Joseph na kati ya prison, Echanson aloti ndoto, atalisi ye, alobi na ye ete ndoto yo loti ezali elingi oloba te okobima, kasi soki obimi awa okozongela misala na yo nyonso, mais soki obimi kobosana ngai te. Eyebaki bon kobima. Echanson na kati ya prison ayebaki bon kobosana Joseph. Abosanaki Joseph. Joseph atikali komona kaka pasi na kati ya prison. Mais lokola Nzambe azalaki na ye, lokola Nzambe azali kosala kati na ye, lokola ye azali kobanga Nzambe, abali kotosa oyo nyonso Nzambe abali kotalisa, abali na kati ya prison. Kwa ebai kaka un jour tôt ou tard, Nzambe oyo ngai na sambelaka, Nzambe oyo ngai na bangaki, na boyi kosala ekobo na mwasi ya Pharaon, Nzambe na kosala nini? Akolongisa ngai, akomisa na kati ya prison oyo. Ndenge moko pe lelo oyo siko tozakata mokili. Nzambe oyo tozali kosambela, Nzambe oyo tozali kobanga, akolongisa biso na bitumba oyo nyonso tozali kobunda. Akolongisa biso mena. Nzambe akei kolotisa ndoto epai ya Pharaon. Kolotisa ndoto epai ya Pharaon. Po ete Nzambe asalaka ndenge ya di manière dino. Akei kolotisa ndoto epai ya Pharaon pona ete na nzela ya ndoto ya mwana esengeli ke Joseph asala nini? Abima na prison. Asangisi ba sage nyonso, asangisi ba magicien nyonso. Alobi ete tala ndoto na loti soki elingi koloba nini. Esika ete Echanson ayaki komona lisusu alobi ezali na ndeko moko na prisonnier moko azali kuna ye soki andimoli yo ndoto ekozala kaka ndenge wana. Bayi kokende kozala Joseph, bayi na Joseph babimisi bayi ni liboso ya roi. Roi alobi tala ndoto na loti elingi koloba nini. Joseph atalisi ndoto loti elingi koloba boye. Amen. Tala koro ndenge abimisaki mpe ayebaki kotombola ye ndenge Joseph ayebaki kokoma gouverneur na kati ya mboka ya roi Pharaon. Amen. Lelo oyo baoyo bazali kotungisa biso, lelo oyo ozali kokutana na mamikakato ndenge na ndenge,
lelo oyo ozali kokutana na bayo ozali na banyongo ndenge na ndenge lelo oyo ozali kokutana na bamakambo ndenge na ndenge na kati ya foyer na yo na kati ya libala na yo na kati ya misala ozali na bozangi eloko moko ozali na kati ya bongo nyonso te nyonso ozalaki na yango esili kasi yo tala nani tala nzambe tala nzambe ete liloba suka ezali kaka epai ya nani epai ya nzambe yo kozala na mawa te ndenge nini epai bo biso totikala mibale ndenge nini epai bo totikala boye nzambe alobi epai moko to mibale bazali na kombo na ngai ngai nazali na bango elongo kotya na mutu na yo te ete tika ete lelo oyo nayeba bongo kotika lingomba nayeba bongo kobosana nyonso tu ya mabe oyo na sibiri na kati ya lingomba oyo me yebaka yango ete Joseph atikalaki kotika lingomba te Joseph atikalaki kosala nyonso ya malamu eloko ya zaki na makasi na kati ya pesa kila nini mabondeli me ngai na yo lelo oyo bao nyonso ya tomoni na kati ya mokili ba souffrance nyonso tomoni na yango ezala banyongo tokoti ezala bamikakatano ezala libala na couple ezali te ezala na misala na yo ya mosuni eloko ngo ezali komarche ezali te ezala nzoto na yo ntango nyonso maladi na maladi olobi te ndenge nini ngambo nazali kosambela nzambe ndenge nini ngai moto nazali kokumisa nzambe nakutana kaka na bamikakatano oyo nakutana na bapasi oyo esengeli natika na ngai nzambe wana soki totali na mokanda ya Lévitique 26:13 nzambe alobi na biso je suis l'Éternel votre Dieu qui vous a fait sortir du pays d'Égypte qui nous est tiré de la servitude. J'ai brisé les liens de votre joug. Je vous ai fait marcher la tête levée. Alléluia. Et oui, Joseph Aléli a senge pa ya kolo na ye abimisa ye na prison kolo ayoki kolela na ye. Kolo ayoki kolela na ye. Soki totala ngo na Genèse 41:8. Le matin, Pharaon eut l'esprit agité. Et il fit appeler tous les magiciens et tous les sages de l'Égypte. Il leur raconta ses songes, mais personne ne fut les expliquer à Pharaon. Et pas les chansons, makanisinaye, jabomote, zonga kine na uti kotali sabino. Nenga kene komisa, bakene koza Joseph. Lelo oyo, nzamba uti koyibisa biso na mokanda le 26:13, azali nzambe na biso. Nyonso tu tozali kokutana nango ya kotika biso ete tokotambolaka tete haute motu ya kotala nini toza kotambolaka mpona nini ete nzambe azali na biso nzambe azali na yo nyonso ozali konyokoma na yango nyonso ezali kosala yo kotika nzambe na yo te mpo ete liloba soki ezala epai ya nani epai ya nzambe mebelama aleluya soki totali na mokanda ya Hébreu 10:25 nzambe alobi n'abandonnez pas notre assemblée. N'abandonnez pas notre assemblée, comme c'est la coutume de quelques-uns, mais exhortons-nous réciproquement, et cela d'autant plus que vous voyez s'approcher les jours. Mais bien aimé, alléluia. Amen. Yo le biote na sali mingi na kati ya lingomba, o nyonso tu na sala. Nzambe amoni yango te natiki kosambela na abandone lingomba natiki makambo nyonso libelene satan akobetelo maboko akoloba nalongi ti suka nango nzali nini nalongi mwana na ngai mwana oyo nzambe azwaki ndenge atikaka Job apesaka satan akenaka komeka Job mais Job asekaka te biso mpe tokosende te kino suka molongo ata tokuta bahumiliation ya ndenge nini ata tokutana bapasi yango ya ndenge nini tosede te tokangama na nzambe na biso tikino suka ya molongo nzambe akoyeba kotika biso te bebeleme alleluya amen ya solo soki bazali kotungisa biso mpo ezali nini ntango bazali kotungisa yo bayebi nini ezali kati na yo
Ba makamuso tokutana na ngona kata mokili. Ezali ba exploit oyo to sala pour makambo etali nzambe. Ezali ba exploit oyo to sala na makambo etali bomo ina biso. Ezali ba exploit oyo sala na kati ya compagnie sika yo salaka. Ezali ba exploit oyo sala na kati ya sport yo salaka. Ezali ba exploit oyo sala na kati ya lingomba. Na yango moye bata mokili batika yo tranquille ezali soki moke te. Po ete balobi wakoka kalibanga ka epai manga ya kotelesa nini ezali. Epai manga ezali ya mobesu. Moye wakoka kalibanga ezali te. Alléluia. Et c'est que na biso toyika piko le quoi Joseph ayika. Et c'est que na biso to cédé le quoi là Joseph peut accepter akate. Tomoni David a salaka nyonso ya malamu. Bato nyonso tu ya mboka ya roi Saoul bandimaka ye na oyo so salaki. Mais tant le roi Saoul abane ko lukake akene ko boma David bato wana oyo ya mboka wana bazalaka envoûté. Roi Saoul envoûtaka bango bayeba bosane oyo nyonso malamu David asalaka nini asalaka ndenge moko mpe lelo oyo esika tozali oyo nyonso malamu osala yango bato wana nyonso bakumisaka yo me lokola bakomi envoûté bazali envoûté moyen bayeba oyo malamu yo osalaki ezali te mpo bazali ya kobeba me nzambe alobi apesi biso 99 jours tosala oyo nyonso tolingi me jour moko ezali ya nzambe mokolo moko na ya nzambe eleki 99 jours wana baoyo nyonso bazali envoûté baoyo nyonso bazali envoûté nzambe akoyeba kobimisa bango na nzela wana po ete bayeba monene na ye kasi baoyo bazali koenvoûté bato wana nzambe akoyeba kobimisa bango na poasa barenge ndenge balingi basala nyonso balingi na mokili melelo basuki ezaka pale na maboka nani ya nzambe ebena haleluya amen. Tala Saoul ndenge aluki aboma David mais nzambe ndenge asalaka azwi kaka mwana moko na kati ya libota ya Saoul na kombo ya Jonathan alobi yo kende ozala grand ami ya nani ya David. Nzambe akoti kati ya Jonathan comme grand ami ya David oyo nyonso bakofanda kuna mpo balia batalisa ya mabe mpo na David. Jonathan sa koya koyebisa David ndenge moko mpe biso lelo oyo ata mibale misato bayini yo me yeba moko akotikala koyina yo te nzambe akosala kati ya moko wana mpona nini ayeba kosunga yo na mabe nyonso bato bazali koloba oyo te nakendeke epai te nayoki bato balobi boye oui nzambe nde moto abongisi moto wana mpo ayoka yango aya kokebisa yo etungisaka biso te ke yo nakendeki na chateau rouge nayoki balobi boye nakendeki place tel nayoki balobi boye etungisaka yo te mpo nzambe nde moto alingi osala nini oyoka yango mpo oyeba komultiplie mabondeli ebena haleluya amen. Joseph mwasi wana atungisi ndenge nyonso me ye atalaki bozulu wana te atalaki nyonso tu wana te atalaki nani nzambe mpo ayebi ete oyo nyonso mwasi nazolinga apesa ngai oyo nyonso mwasi nazolinga apesa epai na ngai nzambe akopesa mwa quadruple haleluya amen. Bahumiliation ozokutana nango lelo banyongo oyo okoti lelo yebaka yango ete moto akofuta yango kaka ezali nani nzambe haleluya amen. Tika batamukili baloba tika batamukili batungisa yo tika batamukili baloba mabe na yo me kasi nde nauti kotalisa yo bakuta yo na mabe wana te ata babengi yo ndoki ata babengi yo moyibi ata babengi yo mokonzi ya ekobo nzambe akuta yo na yango te ntango nzambe akoyeba kokuta yo na yango te akoyeba koprotege yo mais ntango akokuta yo na yango akoyeba kobimisa na poasa mpo ete bato na bayeba oyo bango balobaka ezalaki ya nini ya solo mais ntango ezali ya solo te nzambe akoyeba koconfondre bato wana ndenge asilaki koconfondre mwasi ya Pharaon mpo na Joseph ebena haleluya esengeli na biso toyika piko tokangama kaka na nzambe totalaka oyo nyonso bato ya mokili bazali koloba na biso te mais esengeli na biso ntango nyonso tu tokangama kaka na nzambe ntango tokoyeba kokangama na nzambe nzambe akoyeba kosala nini akoyeba kobatela biso memeleme haleluya ya solo eloko nini tokokanga lelo mpona kozala molai te eloko tokokanga lelo ezali nini nzambe atikaka bainnocent te nzambe atikaka bainnocent te ata ozali kosufrir ndenge nini
ata bato bazali konyokola yo ndenge nini ntango oyebi kozali innocent na o maoyo nyonso to bango baza koloba na yo nzambe akoyeba kozala kaka na mopanzi na yo nzambe akoyeba kaka kozala na kote na yo yo kotika nzambe te kokota na diko tozokende na ntango ya suka distraction kokota mingi bato bakoyinisa yo na bapaster na yo bato bakoyinisa yo na basali ya nzambe mpo na nini po ete okende kaka nzela ya satan omona lola te oki oyo toyoki ezala bongo grave kati ya mitema na biso na soki tongo na kombo ya nkolo yesu masiya tobe boye amen tokobotondama te yanda biso nkolo na tobi obotondi mpo yo ozali bolingo tala bolingo na ezali na suka te osili kobatela biso mpo osili kobomba biso osili kotalisa biso onene ya monene motuya tokoki koyoka mokolo lelo ya solo tozali bato ndenge tolobaka na mai na makila kasi yo nzambe toyebi ete okotika biso te na bahumiliation na oyo nyonso alokuta bazali koloba na biso ndenge otikaki joseph te ndenge otikaki david te lokola otikaki joseph te otikaki mpe david te toyebi ete okotika mpe biso bana na yo te mabe nyonso bazali koloba bakuta biso na yango te ete opesa biso mpe nzoto makasi opesa biso mpe mayele ya discernement opesa biso mayele ete tozala na mabonda eli makasi ete oyo nyonso bazali koloba mabe na biso ete bakuta biso na yango te kasi nzambe protege biso bomba biso bana na yo kotika biso te ekawa nasengi tokopesa yango na komo nokolo ozo na siya tele boye amen.